l'émission que on va recevoir aujourd'hui Noëlla Madinga, Madinga Love, Madi Love. Toyeba, on va parler avec elle. Toyeba masolo nanu, tobeta nanu, parce que ye mpe na ndenge ya baparcours nde nabeti na début na nga, a madame problématique nde bato balobaka. Mais lelo toyeba nanu, aotalanga déjà na miso mabe, mais ngai naobanga ye te, naobanga ye te, ngai naotuna ye nde kaka. Boni, mama? Bien, merci. Bandeko baotala sikoyo partout na monde, Cleboa, un mot gentil par rapport bandeko nyonso nano bao basepelaka na Noëlla Madinga, bao balinga Madinga, na bao mosusu baloba: "Ah, Madinga wana neti na ndosola." Bon, loba na. Napesi balandi nyonso ya émission oyo mbote mpe Cleboa, bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Nazalaki na lobi na butu, nayebisa ye bato tosolaka na WhatsApp, na groupe, nayebisi bango nayoki esala émission na Noëlla Madinga, Sandra Yaba. Abi: "Ah, Noëlla Madinga nalingaki mingi, mais kote mo nalingaki te. Noëlla abanga te, Noëlla aloba, aloba kaka nti aza danger." So oyo akanisaka danger te, tali etianga nini na kati. Ah oui. Motu fo ozala sûr na yo. Nalobaka makambo na nga to naloba makambo ya motu? Tant que naloba makambo na nga, ekendanga na posa ezala bien. Eza po oza na wenze, bato ebele baoteka mbisi. Ali oza na posa ndaka, nazobeta lisolo ya mbisi na nga, bambisi oyo elala, soki babenga nini, bapepaki lobi yango oyo. Donc ya ngai mbisi elala, sikoyo nakumisa ya motu to nini? Moto wana sikoyo ntango alekaka akumisa yanga, eza nani namona ye? Donc voilà, eza yango bamanque à dire ya bazaïrois, tomesana nango. Ok, tomesana nango. Bandela Madinga, première fois na yango tobeta mwa lisolo avant tokota na baquestion mosusu ya préparé. So tobi toyeba Noëlla Madinga, c'était comment? Noëlla Madinga abandai ndenge nini? Parce que tokoki koson passé kaka te, tokóma na le présent sans compter futur. Na début, c'était comment? Ose lança ndeni na carrière? Nga, mpona ngai nyonso ezalaka yango facile. Nakutana na, normalement nakutana na Roki Monzongo oyo napesi mbote, akóma na Poto. Roki azalaki DJ na Atmosphère, azalaki en même temps rappeur ya groupe Bauta Kin. Babetaka na, je crois, na lycée Bosangani, na babengoni journée culturelle. Alors nasintéresaki na mosala ne, nasengenaki visiter lieu de travail na ye, amema ye nga, nasepeli nango makasi. C'est là qu'il m'apprendra qu'il travaillait aussi dans une radio. Alors nayebisi ye: "Je veux voir ta radio." Toke Raga, ntango namoni nde bato baomatisa babouton, esali nge esengo. Et Roki me dira: "Baoluka baanimatrice, mais yo oza mwana moke." Nga: "Mwana moke par rapport a banani? Naleki nanga mikolo na mayele, nazongela bango abazela." Alors eleki neti ba 3 jours, abeteli Mbui Bobe lisolo ke mwana moko azolinga banda mosala. Alors seria na Mbui Bobe na Raga bauta kokotisa bana mike mibale, Narcisse Baya na Jiane Swai, baza kosala animation moko na TV ya vacances. Alors amonaki ne inconvénient te, abi mwana yango aya tomona ye nano. Ntango na ye bien uniforme, sac à dos, nazodouble mikolo, bayesinga olanda molongo, nasiliki kutu o nga nalembi nanga, nazoka nzala, nakolanda nanga molongo te. Et puis naleki bino na mayele, nakolandela molongo nini? Na bando intimide bango kaka wana, mbala moko na perdre tante ti bango nyonso batali, babi oyo nzala midi, moto ye lobobisa ye, olekisa ye. Donc mpe nakoti, Mbwe Bobe apesi mbote, ayebisi nga mpona baCD. BaCD ezalaki ebele. Sikoyo neti amoni nga mwana classe, na senga toyata ketch ya mobondo, nkombo Spice Girl, yayebi kaka nakozwa ba Spice, ba Boys to Men, soit nakozwa Wenge, tout ça. Donc nakipa kutu yango te, nasala wana, nayoka musique wana te na vie. Naki nazwi ba Beatles, nazwi Grand Kallé, nazwi Angélique Kidjo, nazwi mpena musique na diversifie animation na nga. Bapesi nga mpe babouton, balakisi nga nde basalaka na fandi. Ayesi nga: "Banda obeta lisolo, sala ongo ozobeta lisolo na radio direct." Ntango na matisi na fungola boyeboyeboye gentil, abi: "En tout cas, mpona lelo tosuki awa." Bamisu wana baleka formalité, mais on dirait totrouve l'autre, toza koluka la petite, on peut l'encadrer. Donc nabimi mpe libanda, nayesi mikolo nyonso bazalaki nanga bia toka badiplôme na mineke perte mpo mwana classe ya sakodo auti odouble bino. Classe ya sakodo wana, ntango bakotisi ye, asali baarrangement na radio, c'était comment? Parce que yo oti pale, moto wana amemaki, abeti yo tour et Tout et tout bien uniforme, mais oza déjà mwa mbanga, obanga bayaya te, bolekisa ngai bani obande déjà, obanga nanu te. Donc yo seke bakata okamwa miso bana bobona. Na mokili, soki oyaki otika bato wana, faute nao. Papa Maréchal Mobutu Sese Seko atika biso na Kinshasa oyo mboka bana na bana. Ça veut dire, soki olingi makambo no ebonga na vie, yo moko mpe fungola miso. Même Bible elobi: "Aide toi et le ciel t'aidera." Talaka, yo oza nano avantage, oza mwana mokie, oza na mwana bleu blanc, bleu blanc teke nayaki même pas en sixième, nayaki na troisième. C'est à dire, soki otali nge, fo okelanga mawa, mwana moke auti classe, mais na abuse na bomwana na nga te. Abuse vraiment, puis na heure wana elongi. Baparent mpe batikaki yo. Bawi, bayebi ke nalingi yango. Bona akendeki kindumba, akende oluka mosala. Faye bapekisa nga nde so nakendeki kindumba, nakeluka mosala nanga avoir normal. Kuna mpe na mosala, bayebi ke nanga moto bleu blanc, zéro tricherie dans la démarche. Bopekisa nga ndeni? Parce na ba heure oyo nalekisaka ntango na kobeta nzango, na fani na nga, nazomatisa babouton ya radio. Lelo eserva nga na vie. Donc basala kutu bien nde bapekisanga te. Nde bayibaka bomwana déjà, mpo nzango obeta te, kebo obeta te. Donc bomwana obebisaki déjà, bomwana wana batanga baclémentine, yo osutaki no déjà batanga baclémentine. Non, nazalaki na clémentine, nazalaki mpe na papatine, nazalaki na nyonso. En fait, c'est comme pour dire, nazalaki na radio tout le temps te. Neti nga azali mwa moke, bapesanga kaka maximum nazalaki na 4 heures d'animation par jour, et puis c'était pas tous les jours. Mais ntango naye, balekisanga mbala te. Nabeta mpena 6 mois rage, ezala na mwa studio moko ya mokie. Studio wana, oloba français ebele, ebimaka te, moto ayoka po te ka wana. Oyoka sentiment na yo moko. So oza na choix te. Est-ce faut opesa mpe sentiment moko nde ozosepela mpo bazwa yo? Donc oza na choix te, mpo ti bazwaki nga, balobi no te, baengage yo, balobi bazwi yo alese mpo baforme yo. So ntango ye formation, fo olakisaki mambo, olakisa ngai nazosepela nango makasi kutu ekota. Donc nakóma na ngai facilement, excusez-moi. Ok, comprenez, toza kaka nde masolo ezalaka. Merci comme ça na papa John Makaya, motema ya Fifi Mvuka, je te salue là où tu es. Et puis napesi mpe Herman Amporio nde nayebisa bino toza na kuna matata, Babi place masolo ezalaka awa, tovandaka na progrès, epai ya Solange Maua, ma tante. Donc nde nayebisa bino, beti mwa to yo olinga mwa mpose olia na to continue. Donc voilà, matika songo moi na vie, so ozoyekola likambo, fo tia volonté na molimo no na kati mpo esimba. So ozo apprendre ngo likolo likolo, déjà eloko otangeli classe te. Donc place oza même pas na diplôme, oza na moto ya bleu blanc, déjà eza grâce, il faut ozala nango conscience. Bana bazali combien bacircula? Po tozalaki bana misato, mais ya mikie tozalaka trois. So na bana nyonso wana trois kutu, bango ntango na ye Jiane na Narcisse bazalaki na cinquième, bango mpe bazwela diplôme wana. Tozalaka quatre, tozwa diplôme na raga biso nyonso. Naoyeba époque wana, baanimation matinale mo, bajeune mo na fille mo. Voilà, ya métis. Après Barbara Nadi na ye oya, ye mpe moto ya bleu blanc. Donc biso ofungolaka liste ya bana bleu blanc na mosala. Après bleu blanc mosusu aye ya Nathalie Saint-Jova. Après Nathalie Saint-Jova, toyezwa Olivier Mafungu. Kaka na radio? Wana kaka radio. Nga TV oyo septième année, voilà, nga radio na nga wana kaka. Donc na radio wana, bana na mosusu bayaki bana TV, parce que mwana radio azalaka kaka moko. Parce que chance na nga ezalaki tous les yaya mayele na bango basisaka epa na nga. So osali mabe, bayeba oganga groupe te, bango ta miso otala bango ka: "Toi, on fait pas ça." Bazoganga eloko ya mo parler un à un, moi je comprends plus. So moi bagangeli ngai na siliki, sikoyo na nayoki nzala, bakangi elongi waka, basombeli ngai lipa na maki nakoka se nameli énergie, nazongeli mosala kaka ndenge wana. Donc na baba kaka yo mo sentiment, donc omwana neti déjà na coin aveni na bino, obwaka bango mabanga. Bango tu bakozongo se ebima te, baoyokaka so tellement mbwibo bamoni volonté na osala na mambo ya liyoto abi te, mwana alia biloko moko mpo liyoto ozongo série boye. Et puis na radio na nga, liyoto so basinga yaka mpena 8 heures, 8 heures. Donc sikoyo neti nayaki mwana classe, baesanga nayaka 14 heures. Donc so nabimi classe, bapesi nga 1 heure mpona pause, nalia, natonda. So nali, natondi, radio ya liyoto, c'est-à-dire 13h30 tout au plus tard présente. Donc c'est-à-dire eza te oyo mpo baoyoka ngai te na ya 15 heures te. Eza na CCIC. Siko ngai natangaka na lycée Bosangani avant nakota Molière. Donc nauta na Bosangani, heure mosusu mpo ete yango pembeni, makolo makolo, naleki nzela nsima Cornel Chachi, nakoti na ngai. Ok, maintenant là, de radio à la télé, parce que déjà nde toyoki konioka mo oniokwami na radio ya baba, faut sentir ke moto ana volonté, alamuki na ndako na bango, ake classe na bojeunesse na ye, na bomwana na ye, amiyibisa kaka likolo ya radio, amiyibisi likolo ya radio, mais epe azalaki na molende. De radio à la télé, c'était comment? Ezali mpe kaka na ebandaki kaka na raga to otikaki na yo mpe après moto mosusu ya biso tomoni ke yo mpo kosimba na TV, ozalaka mpe bien wa kitoko? Bango moko bamoyibo. En tout cas, nga grâce na nga, nazwa yaya mpena bajournaliste ya solo mpena oyo ya isti facilité isti. Nga mpena koya grâce bazalaki ebele, ba Alain Christian Diateyodi, ba Rosette Mamba. En tout cas, nazwa mpena grâce, c'est-à-dire nazwa baformateur mpenza oyo bazolanda nga la loupe. Heure moso osali mabe, maa Françoise Vite abenge, asosoli yo, Sylvie Bongo abondeli yo. Donc ba Karine Kabututu nyonso, ne pleure pas. Okamona nasiliki, je viens pas, elle même pas, nasiliki naki après bébé na biso zonga, babondeli kaka ndenge wana ti mpe baotangisanga mosala et tout et tout. En tout cas, nga classe na nakenda na nga kaka mpona formalité, mais en réalité classe na nga solo nasala yango ofele, c'est-à-dire ofele. Trop de pratique. Donc c'est-à-dire biloko mosusu kuti okomi na classe, professeur aoloba, nakomo s'ennuyer mpena ko. Oyeba nao déjà. Azoloba nini oyo, ndoki te. Donc atikanga naka elaa na ngai. Donc mwa prof aza ndoki, awalianga temps oyo efayaki elia nanga ta fufu. Omona olekisi, donc ekomi ma perte de temps. So mokolo nabosana otuna mpo na deux choses moko fo yebisanga. Premier jour ya kose lancer na radio ya solo, oyebi ke nde oza boye, oyaki na radio ya baba boye boye boye, vraiment Madinga, omoni ke lobi yo matisi 8 heures, yo moto obanda na radio ya solo, olala pongi? En tout cas, nalala na nga, nazaka na eloko moko na vie, je suis pas impressionné par les choses. Je ne sais pas si c'est une grâce ou un défaut, mais en tout cas nga toyebisi nga na komona président lelo, nalamuka comme tous les matins, hein. Olali na Nalali mpena mpe ntango nalamuka, nalati mpe nakei, namoni ye mpe nazongi na ngai. En tout cas, nayebi te, nayokaka makambo somo te. Je ne sais pas soki balongolanga mwa parti yango oyo. Ntango oyaki sikoyo? Esengo. En tout cas, c'est vrai, nayebi esengo quand même mpo zonga motu, faut ozala conscience, zéro kobanga. C'est-à-dire mokoku na ya na anime moko ya liboso na radio mpo nasala kutu bango nde somo. Ntango na bandi, namoni sapato eswanga, baomona ngai te, nalongoli no sapato bien, makolo ngulu, nazwi ba CD na ngai, nayaki nango bru, nakitisi atake. Richard Kabala na Eric Ndala bazalaki na Grand Hôtel. Neti Richard mpe à l'époque azala présenter émission moko boye na radio, Black Box. C'est-à-dire niveau ya funk natia na radio eleka boîte, Richard asupporta te. Bakatisa balabala, baya kotala. So ntango baye, baoluka bamona motu moko malongo, nga azosala makambo te. C'est-à-dire bamona ye na bango, ngami balekaki ngai. Bayeba ete yo moto osala makambo wana. Donc bayeba, badouble ngai wana, nga mpe na continue na ngai ti après base rendre compte ke studio esala eza kaka oyo. Donc moto aoloba ya mwana wana, babanda koseka bango mpe baadopta ngai. Ekoma ya mosusu na information moko te sur un artiste, parce que Richard aza très calé musique, culture urbaine et tout. Omona apesi yo babrief, baede yo bango bakisananga baartiste, faut kobeta mpo bato basentir koyebi musique, baeros Ramazoti. Vraiment baenrichissa ye nga mpe na manière na bango. Donc eza kwa naza ntinsani ya baconnaissance ya bato ebele, basangisi, bakabeli nga. Yo mwa nde oza na so babi babanda osukola, nde ezalaka moto bosukola ye, aobimisa babiloko na nzoto to motu mo bosala koyoka koto ya Richard Kabale, kobima koto ya Alain Njate, koto mbwebwebwe, koto yo. Monzongo Joka kutu, Joka mpe azala na radio. Wana aza DJ. Wana aza, non, wana oui, azalaka DJ. Non, wana sisiki DJ, akomo travailler na Papa Wemba. Wana ye ntango ye alongwe na Atmosphère, baErik Ndala ya Richard Kabala bakoma ye bagérant, nde bango baengagea Roki Monjongo na DJ Malik. Donc ye sikoyo akomani animateur radio na bamakambo nde mosusu. Azala travaille na Papa Wemba. Nazoyeba kutu serin mpo oyebaka ejoka na radio oka nzembo "Il est temps fritela, il est temps" soki nini joka apo abwaki motu moko aza oboka mingi oka rime depuis Braza, Bito Beethoven wana so boyoki joka ino fati. Sikoyo. Bato ya TV na bato ya radio, c'est comme si baka na elobeli moko te. Parce que la radio vous apprend à réfléchir vite, parce qu'on te voit pas. Il faut capter bato, parce que mpona capter bato, faut réflexion eza rapide, speed, ocomprena mamunoki. Télé, quelque part, je ne sais pas, mais soki otali mpe bato oyo mingi bacartonna na TV, eza bao bauta radio, bamarius Munga, tout le monde, à part bato ya yombo ya moko mibale oyo babomaka bémission depuis kala. Mais sinon, tous ceux qui viennent de la radio excellent à la télé. Pourquoi ils excellent? Parce que kokanga motema radio efutaka bato réflexion, mpo bazomona te oso olobi buzoba nyonso, bayebi kozalaka zoba. Mais TV, okozala no zoba, mais bayebi kozala no jolie fille. Omoni ke boki beau garçon na o quand même ezipi buzoba na o, donc ça va. TV eza. Mpona yo so balobi meilleur animateur to meilleur journaliste, mpona yo eza moto atravaillaki na radio akomi na télé, to moto azalaka na télé, moto ya radio te? En tout cas, même en Europe, les plus grands animateurs de tous les temps viennent d'abord de la radio. La radio est une école nayebi te, c'est-à-dire eza biloko mosusu neti na radio oka boye, neti bato basala TV, so baye radio, mbamo baanimaka mabe. Pourquoi baanimaka mabe? Soki azo anime mabe, akokanisa olinge te, nzoka azo anime mabe. Par exemple, on parle pas pendant une phrase musicale. Ça s'apprend pas à la télé. C'est pour ça que tu vois, même na baanimation télé, au moins nzembo esili te, motu moko bandi oloba na kati ya nzembo, oloba nini? Mais na radio mpe? Kasi te, bayebi te, eza bato balokoti justement. Mais quelqu'un Ezaka otie moto nzembo, obi te moto moko abengo te, nana besoin otielanga peut-être seben ya Ferre to ya nani, oke bandika boye matika songo, soki eloko oyo osisa bosola, soki nzembo moye moto acapte eza te. So oyebiseka, ayebi te, ayefinga, ayebi te, bayebi te mpe baza na mposa oyeba te. Oyebeni. Nga nayeba ye parce que na ndima yebani, yokolanga 6 mois, 6 mois nefuti te. Bongo na ndako na biso, mama biso ayebi phrase musicale to tata ya biso. Balakisa. Baninga balakisa te, bango bapesi nga nde autorisation, kende, bapapa na bamama na baforme yo. Mais bapapa na bamama na biso bazali na mposa ya kosala nga mutu te, mpe nakomi mpe eloko te, mpo oyo nayebi d'abord, mpo na age wana nazalaka na efasiki te, nazalaka na ina te, nazalaka esika te. Mais déjà à l'époque, comme animatrice radio, j'ai beaucoup cartonné grâce à Mbui Bwebwe, Françoise Vita, bato nyonso wana tozalaka kosala kuna na ba Eric Bwenye, ye azalaka na babureau. Eric Bwenye mobali? Oui, tosala nde na raga. Ye so azala kosala na babureau, donc il y a vraiment toute une histoire wana. Magic Wawina ayo oya après, mais na télé. Ok, wana ezalaki ka mwa tokota mwa na vie ya lisolo, toyeba ndeni tokodécale mwa dimi. Merci na Ursula Côté, Ursula Côté, je te salue là où tu es. Et puis sans oublier Amédée Mackenzie ya Sandra Maya, Willy Bontela, garçon de luxe, Trésor Kama, hein, Désert Mary Mbatesa abimaki déjà, yo oza na retard nanga na bato nanga oyo nabimisaka bango, bazangaka te. Noela Madinga, eh. Ah, merci. Noela Madinga, sikoyo yo na TV na yo wana, ntango osali baraga, olongwe raga, après raga okende mwa moke kaka. Canal Kin un mois. Nasepeli nanga na TV te, nazongi raga. Ntango nazongi su raga, nayoki mposa kosala TV. Non, na voyageaki sans permission. Non, na voyageaki nanga avec permission, ye période nanga vacances, mais nayebi te eloni elekani na nsima kaka. Ntango na bino bavacance na TV mpe ndo ozala? Oui. Sikoyo mpe ezalaka? En tout cas lelo nayebi te mpona batele chel, mais en tout cas mpona biso ezalaka. Merci. Télé chel yango ezalaka? Tele chel eza bato bayesalaki ndumba na TV. Mais sikoyo tokota mbama lokola olingi tofongola mpoka, tofungolaka mpoka. Phrase nanga justement, série na biso justement, ntango toye, tozalaki neti na 13e mois. Nandimi te, bon, na ndenge mabe te, nalukelo makambo na César Ngadi te. Ese César afutako 13e mois, biso baza kofuta biso 13e mois. Cela veut dire? Ça veut dire au moins so bafuti yo salaire ya décembre, bafuti yango double na prime annuelle na yo mpo fete so makasi. Bapesi bino wana badamage, bacarton, babiloko. Sikoyo imagine nga série na mwana 16 17 ans. Sikoyo déjà na so nazwi salaire mpe baza kofuta nga te ke o parce que nazwa diplôme te. On me paye selon mes compétences. Batali ke licencié moko aza na animaka ni bien te. Noela Madinga amemela raga succès ebele, mais ani mwana moke, baza kofutanga mpena salaire nanga neti motu nyonso. Omo mpa nga mpe na sac à dos, yo mpena oke signe, ozwi autant par an, nga mpe naleki na signe. Et puis en plus tozalaki na hôpital ya mosala. Soki obeli, okende hôpital ya mosala. Ezalaki côté Onatra, donc OCC. So oke tout droit, tozali na hôpital na biso ya mosala. Donc so obeli, oke mpe basoigne, osigne, esili. Ozomona, donc yango nde mposa mpe koyekola ezalaki, parce que yo moko otali epa na biso kutu argent de poche ku papa biso ata apesi nga te, eswanga soutien mpo nga mo patron sikoyo na buzoba nde. Radio yango ezali na baneni? Non, mais 97, 98, 99. Raga efongola 80, fin 98 officiellement, mais depuis 97 bako employé biso. Toye na fin 98, donc biso toyeba ntango TV ezobanda na radio na TV asika ebandi na mambo mwa kitoko, tobénéficie mpe nango kitoko. Ça va. Sikoyo tobeta lisolo, bénéficie nango kitoko, mais bato ndenge obénéficia na mingi na kisongisongi, mpo na TV mobimba na biso, bato nyonso bayebi ke Noela Madinga bazala na problème te, aza songisongi. Et puis Noela Madinga, bacompte à rendre kozala nango libanda, ye akendaka nango ntina TV, obandi kopupola boswana libanda, me yoki nango ntina TV, bobandi kopupola. Soki oye na émission na pupola ye motu na TV, yaka nango, toza na TV te, oza na internet. Non, César Ngadi na poto au début de la nation. Yebisa ye, soki akopie émission kaka moko, je mets, zali totia ata mbongo en jeu. C'est faux. Eza bato mosusu bayobela mitu, eya faute na nga te. C'est pas parce que tu penses que je te parle neti so na ye na TV na leader mpe Nzambe asongisongi. Pourquoi tu penses que je te parle à toi? Ya eza na bato mosusu bazala siko bongo. Soki yo oleki, olobi na minute oyo ngai en tout cas nalati kitoko, idée na ye neti ye elekaki avant yo ke yo olobi alataki mabe. Siko yo olingi ngai azala responsable ya bato baopense makambo to fo azala responsable oyo monoko na ngai elobisi? Monoko na esprit na nga esala promotion ya produit na nga. Nazo comprendre bango te, toya baadversaire. Moi, je suis pas leur ami, nayebi bango te. Toye TV, natali yo ozomikumisa, il paraît yo oleki basi nyonso ya TV na beauté. Nga na boyi nanga koleka bato nyonso na beauté, naboyi mpe koleka bato na taille. Na préféré nanga aleka bato kasi na songisongi mpona koloba nanga vérité. Eswa na nini? Est ce que soki makambo nde ezosimba te, faute na nga? Tozala sérieux. Faute na yo, parce que Madinga ye abeta, atiraka na oyo nyonso ebouge. Donc ata moto aleki na ye kaka boye, ata aleki ye pembeni, asali loto, ata abebana ye na moto mo boye oyo oyebi, yo koti makambo wana. Invité na yo moko so aye na ye te, abengisaki oyo aye te, bon, wana mpe oza na raison, po so obengisi moto aye te te, kotala na so te. Oui, là tu as raison, oza ma na gâchette mpe. C'est-à-dire baoyo nyonso. Merci. Mais comment expliquer? Il y a pire, hein, à réserver émission. Une émission, ça se prépare. Nabomi journée na nga, tosali babriefing, nabebisi énergie, carburant, crédit, topréparé émission, maquillage, elamba. Neti na TV, faut chaque émission elamba. Sikoyo dépense wana nyonso nasali effort akose déplacer, okemekameka biloko, nakóma boye, oye te. Soki oye te, excuse toi, au moins osexcuse te. Sikoyo neti yo osololaka na DG na biso, yoka nti neti nga na mongamba na ye, ye moto akotaka na gorge, aoloba na place na nga, oleka te. C'est-à-dire wana kutu soki yango nde moto eswaka bango partout na kozalaka na vie na nga, ça marchera comme ça. Valeur, motu po apesa valeur, faut yo moko mipesa valeur. Et puis la preuve, même bajournaliste oyo batongaka nga mpona yango, na renda bango service, parce que lelo ekoma so musicien ye moko amoni oyeta mibengeli mpo abi e mbadi oyoka boya Noela baza ebele, c'est normal, na renda bango service. On dit nayeba, si je me trompe pas, si je me rappelle, on dit obengisaka mpe Lacoste, bo ayaka te, paloli. Sur place, mesdames, messieurs, la première partie de l'émission est réservée à Sultan Papa Chéri JB Mpiana. JB Mpiana est arrivé à 19h. Contrairement à bato baloba que JB ne respecte pas les rendez-vous, ça dépend de comment on prend les rendez-vous avec lui. Émission 21h, JB est arrivé à 19h45. On a fait un briefing à Silicia Sainini, à Pémi. 1 heure, il se détend le temps de l'émission. C'est comme ça que ça marche même partout ailleurs. Tant que Babeng Samana Afrique numéro 1, bakenda en retard. Bakenda 2 heures avant, 4 heures avant. Kaka biso nde respect ezalaka te. Parce que toza na mposa mpe barespecte biso, tokondane bango te. Nzela oyo, ntango ozoyo bato wana besoin barespecte biso te, nzela oyo bazorespecte biso te eza nzela oyo bino bobanda, parce que lelo so tobi tobeta, oui, bango babanda, totie biso nyonso na Nakokɔta na lo te, na boyi na motema moko. Oboya ndeni? Nakoboya parce que nga artiste na mankanga respect te. Artiste nyonso aya émission na nga te, babengana ye officiellement. Eloko eyeli nga te, nakosassocie na racaille te. Moi, je suis pas de la racaille, désolé, y a pas de mélange, on n'est pas les beignets du même sachet. Ngai nanu aucun artiste congolais adérapa na plateau na nga. Oyo adérapa, ayebi mambo ekomela ye, l'émission est interrompue, désannoncée, virée. C'est comme ça que ça fonctionne. Maintenant, ceux qui se respectent pas parce qu'ils prennent des coupages, ça, c'est leur problème. Faut pas. Coupage te? Non, merci. Si tu veux, tu donnes, on donne à l'équipe technique. Pose la question: Kofi, Wera, JB, tout le monde. Anta biso bato bayoka te. Kanga caméra. Anta biso bato bayoka te. Coupage vraiment 10 000. Nani apesa? Te, nalobi kaka. Nga mpe nalobi kaka. Okao yelanga na kombo moto apesa yango, parce que omoi te, ye moko ozolota. Tangelaka na apesa yango déjà. Omoi te, ozosumuka, osala mabe. Omoi te, monto obimisi yo mono bakomaka no 500 te. Bamosuku tasukaka la 20. Merci. Moto ozoloba naloba, ah non, 10 000 francs congolais alors. 10 000, 10 000 eko. La seule personne kutu na baémission, soki neti bozosala na émission, équipe technique ekosepela neti na kermesse, c'est JB. JB, des fois, il lâche 2000 sur un plateau télé. Quand il fait une émission, il est content, bacaméraman JB. Les autres, c'est 100 dollars, 200, 300 points. JB, excuse ngai, papa chéri, napesi mbote place ozali, Herman Ampoyo, Noela Madinga, ye ex oza prêt. Noela Madinga, tosala eloko mo boye. Ah, ozwaka age te? Te, so eza bizarre, nazwa te. Te, ya bizarre te. Kanga biso photo, comprendre. Ah, omoni yango sikoyo, eloko moko olobi, bon, eloko moko boye elobama mwa trop, hein? Parce que quand tu as la clé, oloba à chaque fois que moi, je sors pas avec des musiciens, nabima musicien te. Amonaki nabima na aleka loba, mais mingimingi bato maintenant oloba. Non, je t'arrête. Tu n'as pas le droit de parler de ma vie privée. Oyambing en tant que Noëlla Madinga, tu ne me parles pas de ma vie privée. Mon mari, tu le connais. Mes enfants, tu les connais. Tu les vois à la télé? Non. Est-ce que j'en parle à la télé? Non. Alors laisse ma vie privée du domaine du privé. Okay. Naleki yango. Merci beaucoup. Da da da, naboyi na nga baboma ngai awa, bakoma o ngai o ngai. Noela Madinga, tobeta na lisolo na biso ya média. Tosala différence entre média na bino na temps ya lelo. So tobi tosala différence parce que lelo tomomona na bafille ebele, et surtout na biso bato ya internet, bafille ebele bakomoya mpo bazwa bajo, bagarçon ebele bakomoya mpo matika songo, mwa ketch, mwa t-shirt, mwa femme autaki na ndenge ya courage na ye nde azalaka. Me mosusu akomoya na intention ya business ya micro te, me na business ya nzoto na ye. Nde bamisusu mpe bayaka TV na yango, me basuka wapi? Bakosuka kaka nde bayaka na bango, bayaka na esprit na basuka bazwa ni libala, business yango mpe ya kindumba. Basala estonga immeuble te, même pa ndako ku mingi bayesanga bazonga chez les parents. Oh, neti nani? Baza ebele na fanatique na bango te, mona ntanga bango eza te. Mabe na yo yango wana. Mela na mwa eloko okita mwa mongongo mpo namoni yo. Eza okitama te. Non, sont sérieux. Bafille nyonso babimaka, omoni, avant biso tobima na TV, yo oyebi loyenge moko eleka, bafille moko asaka succès ebele, oyo azwa ata libala ya ta ya liyo to nani, oyo azwa ata mosala na bureau ya malonga nani. Merci. Et puis bazosala babêtise kaka ti lelo. Donc ti bayesangana na babêtise ya bana mike, eza soni na biso bato oyaki nsima na bango, todouble bango, parce que nayokaka soni des fois namona mwa bandoki. Dernièrement, namoni fille moko azobenga neti bayaya lokwa banoela Madinga. Bon, oui, effectivement, 17 ans de métier. Je suis arrivé, j'avais 16 ans. Aujourd'hui, ça fait 17 ans. Naya na ye na mosala, mais na âge, soki so atali loboko ne bien, omonake format lingwele. Format mo ezala na loboko ya gauche. Format lingwele oyo aza nango, ye baza ye. Ala tatu. C'est-à-dire ye, bacollègue na ye ya format lingwele wana eza Patrice Emery Lumumba, eza Kasavubu, eza Mobutu. Tshombe. Tshombe. Eza bino makambo oyo ya pasi. Aza na mangwele ya bahéros nationaux. Mais siko mpo nini bato wana peut-être yo koloba eloko mwa bien? Parce que lelo toloba oza, omoni lelo bato bakóma mpe ya mo boye, aye mpe na émission mo boye nde toloba awa, avandi mpe invité, avandi wana, abangi mpe invité te, mpo bamosusu eza invité depuis avandi, papa chéri JB Mpiana, bika yo mozaka danger ja, émission ebanda début ntina suka, jamais alobi atali mabe moko ya JB, ata ni concert. Papa chéri, omoni ke concert wana ebetaki mpe ezalaki boye te, ezalaki boye. Depuis abandi na ye kozala fanatique ya musicien, mais yo meka mwa kochange, oyema JB Mpiana, mais tomonaki concert wana esimbaki te. Okabana vie nanga, mais 6 mois d'ennemi ya liwa, okama kokuta ntaba Noela bouton jour moko kuta abenganga 15 minutes, atomboki. Abini ntaba Noela bouton. Naloba likambo, na critiqué clip moko ya Primus, papa Chéri adigéra na ye te. Abi oui, tu as critiqué, mais je trouve que tu y es allé trop fort, j'ai pas aimé, mais au moins il s'est exprimé. Oyo na wera pamba moyebi ya sa motema otala ta mwana ndoki. Bato baoyeba te ke osali bien. Na rendre ye service, mpo babi problème ya bamusicien congolais lelo na bajournaliste na bango, c'est des mikala, c'est pas des présentateurs. Bazoaider musique ya mboka oyo te na baflatterie na bango. Je préfère wera apesanga embargo ya une année, mais nayebisi ye vérité sans komanquer. Soki eloko babosanaka mpe eloko esaka bango soni, babangana na kisi. Nakoloba na TV, j'étais au concert de JB, je n'ai pas aimé, mais tant tokutana na JB libanda, papa chéri bonjour, oka mpe napesinga mboto ke peut-être akabelinga mbongo. Nakutana na de la Forêt, bonjour vieux. C'est-à-dire bango mo baartiste kutu bacomprena ke asalaka yango na mosala, eza personnel te. Dernièrement, j'étais à Goma avec JB, Banda, tout le monde, Wera, Papa Wemba, tout le monde. C'est-à-dire l'ambiance était bonne, mais pourtant so ofungoli micro, clip mwa Papa Wemba eleki ya mabe, papa ayebi ke na koloba vérité ke eza mabe. Et puis so nabenge mpe nayinaki emoni na ndako mpona likambo mosusu, papa koyamba nga na ndako en tant que Noela aye en tant que mwana à la maison. Mpe téléphone osepe na eloko moko te, peut-être oleki na télé sans émission ya musicien, obengi vraiment, bakateli yo pe te. Ata okati mena ekomi nga, le but c'est pas ke na flatte yo. Neti série moko boye, baimage moko eleka sur baartiste moko boye, orchestre vie na ngo esala yango, nabota mpe encourage, nabenga vieux, vieux na degré na okoma okita osiba esopaka yo, yebisa biniseko bafandi pembeni na Noela, alobi boza bandoki, comment bokotika artiste ya niveau na yo azokota guerre ya saleté boye? Et puis bato oswana na bango, nayebi te ntango bino bobandi musique, moto wana na ngai, biso nyonso tokolata couche. Sikoyo bokiti boswana na moto ya couche, nayebi te vieux, seke makambo balobaka ke diambe ezalaka facile na milieu ya musique yango. Po comment vieux lokwa yo oza na bapeti ebele torespectako, okomokita na babêtise ya boye? Asepela ye nete nakota ye mpe ennemi, mais ennemi nange eza fondé, moyen pa expliquer bato bien bien. Noela alobaki nini? Eza te kaka alobeli ye nga mabe, loba likambo nalobelaki aussi. Na mabe wana nyonso na kiteti wana ya Noela, mpo bato balobaka kiteti, babiso to moi personnellement eza soki nayambi lelo, eza grâce, parce que nayebi tosola ino hier. Nga na masha bamonanga te, nga nabangaka te, nalobaka oyo eza ya koloba. Soki mpe okofunda ngai, ofundi nga, mais image kaka nde moto elakisaki nga. Alobai na ngango na ndenge bien, nalobai na ngango na ndenge mabe te. En tout cas nga personnellement na banda osepela no depuis kala. Oyo mokolo mosusu navanda boye na misamo kata na mwa caméra quoi, ah ça va, to continue mpona naloba eloko mombo mwa kaka boye. Bato wana baza basiliki, mais bosilika te, naka fanatique ya Noela Madinga. Donc naloba yango presque na baémission na naza bato nasepela na bango, yo na babasi, yo na ndeko na biso moko mwasi ya antenne a boye, asala ndo osala mingi. Patricia Baswa, Marlene Kankonde. Te, Marlene te, ye mpo nde azala ti lelo. Aza Asa émission musique. Te, ya vraiment bamusique te, ndosa batranche matinale moko boye. Bon, nalukaka ata mwa kombo, donc bino mibale yana bwaka bien te yo. Jinga ya na biso. Nga na ya na bango. Ye na respect wana ici avec distinction, jinga moninga te. Et puis na façon esalela émission. Oui, wana respect ici, on parle pas de facile, on parle de ici avec jinga na wesh. Noela Madinga, na makambo nyonso oyo toloba awa na kiteti nde bato baloba Noela Madinga teti, Noela Madinga boye, mais tosola mwa eloko mwa moke ka wana, eza parenthèse moko boye oyo éclaircir nanu. Lelo bato ebele baokondane Noela Madinga, Ariette Kajinga mpona Karine Mokonzi. Babi bino nde bokomisaka Karine Mokonzi teti. Karine Mokonzi asala boye, asala boye po ayebi ke Noela Madinga asombela ye salon ya plateau na ye ya numérica. Ntango azali na numérica, ayebi ke Noela Madinga, Karine Mokonzi akoleka na maison azwa montre ndenge alingi. Ayebi ke Noela Madinga, Karine oya na ndako ya Ariette Kajinga. Boyebi ke bureau na bino, place boza na Ariette Kajinga butu nyonso, wapi peti na bino azangaka te. Babi bozwa ntete ye olie ayeba mosala, bino bozokomisa nde teti wana. Kaka bato nde babenga, nayebi te so ekomeli mpe bato ya poto babengi yo, bapesi yo mwa banini na bango quoi. Seke bato ya poto basali mabe, babosani yo, mpo moto amema Karine na internet eza yo. Donc bato ya poto, na kati ya plainte bobakisaka mpe matika songo na kati, parce que soki biso toyaki na te. Vakinawa. Oui, mais moto aya na Karine na internet, yo te. Donc coupable, soki bomoni Karine asali mabe, tokomi 3, bobakisa su moko, Matika Songo. Je ne pense pas. Lelo oyo neti TV oyo ekomi lelo ya tofinganaka ti baparent. Yebisanga, papa ni abimisaka mwana ne na ndako mpoka efinga batata baninga na TV. Dernièrement tobebana na fille moko, nakutana na papa na ye, tellement finga ye papa na nga na bamama na nga mingi na TV, na bayenga mpe na kozongisa. Mais le jour que j'ai vu ses parents, j'ai vu la charmante maman qu'elle avait, je me suis dit: mais je ne peux pas, je ne peux pas, cette fille ne fait pas ce que ses parents lui ont appris. Soki kutu bayesi, soki natelemisi fille wana awa, natelemisi mama abota ye awa, papa na ye awa, okanisa shege nde bakoti na ndako ya bato. Mais mama bato ye wana, une maman de vie sobre, azomonana une belle femme, abalaka ni mwana mokie, okebi te bolingo mpe liboso kaka ye papa wana abotisi mwana elombe wana ya badésordre ya kuluna. Aza mobali to mwasi? Baza bonso nde mo bafingi na TV, bango nyonso kati baparent ya bango batindaka. Na basi na ozoloba naza mwasi to? Bango nyonso baza ebele, basi babimi mikolo batateli injure bango mpo acorriger Matika Songo, faleka yo mati te, elongi mabe, tala suki makasi, tala pembe. Na pose question mo avant o répondre nga na eloko banda oloba: comment c'est possible, animateur to journaliste, bon, totya biso baanimateur na baanimatrice, ovandi na TV boye, ovandi na kiti na yo, oloba boyebi ke nga journaliste oyo naka teti, donc nga so nalobi, bino moko boyebi, na suka nango na rebelle, et puis na suka nango suivi ma sur YouTube. Ah, c'est bon. Kavi wana ya na mokolo wana oyo atiaka boye wana mwa molai boye. Ah. Et puis basi babetaka epampam. Non, baya bisa te, va kozobanga babata kolanda te neti bango na babiso tokobunda te. Nga sikoyo bashokaka nga parce que moi na ye TV oyo 7e année, bango banga ba 15 ans de télé. 15 ans de carrière. Ba 17 ans, mais bokozwa solution te, il faut changer mosala. TV elingi bino te. C'est quand même grave que bato bazali censé kozala modèle, baolingo opesa ata exemple moko te. Acharnement bazala nango contre nga, bayebisa bato ya TV vérité, towelaka nini? Parce que bango ozalaka Noel alobela ye nga mabe na liboma te. Yo nanga tozalaka na Kine depuis kala, mais tosololaka hier. Okendaka concert, nakendaka concert, okendaka bafeti, nakendaka bafeti, namonaka. Voilà, moto asala moninga mabe aza te. C'est-à-dire mpo bapesa yo réponse, il faut flèche aller ezala compagnie ya flèche retour. Si vous ne vous respectez pas, on va pas vous respecter. Comment expliquer bazala bamodèle te? Baoyo baye avant biso na TV, bato bamema rando na TV banani? To rappeler bango oyo ezali mpena ke moto asali émission momba, afingi motu. En plus émission bango ezala milaye, eza neti ya biso te. Biso toye na format une heure du temps, bango baza koleka TV 2 heures du temps. Parce que 2 heures afingi moninga à mort, bamodèle sikoyo bamonelaka Chantal Kanimbo ya bato bapotaki buzoba. Chantal Kanimbo a beaucoup apporté à la télé congolaise. Chantal Kanimbo, moto abimisa bango na TV eza maman Jackie Betokongeli, oyo aza directrice na digital ti lelo. Jackie Betoko abimisa Rose Lukano. Lelo Rose Lukano akoma nini? Akoma une grande dame des médias au Katanga, elle est à la tête d'une grande chaîne de télé. Chantal Kanimbo aujourd'hui aza na CSAC. Les Wivine Moleka, toutes les speakerines sont devenues des grandes dames. Ok, kiri na bango, moto ya malonga na ye batangelaka mo se baoyo baboti na papa te, motu moko te arevendiquer bana na bango. Baoyo baboti te, motu mpe kosente bango kutu même ya voyou aza te, parce que baa basi mo baosala bato somo. Il faut qu'on se le dise, nos grandes sœurs là. Aza te. Obo mwasi mo babimi azo agresser bato boye, oh, quelle intention? Nga c'est pour mon travail, en dehors de mon travail. Na média ezalaka na kala vraiment sentiment serment yaka na TV ma kebayo, donc invité mo azobanga déjà ke kebayo. So okebi te, invité anga nde fiancé. So fiancé atali kaka boye, oyo akobetanga eloko mosusu, oyo aza mwasi moko nataki kaka TV. Je suis désolée, donc base calmer na. Ok, bah c'est calmé, na sur petit à petit toshite na bandeko botala biso. Mais avant toshite, Madingalo digital vraiment ezalaki place os'imposaki, place ovandaki vraiment na ngwende na yo, Cité des Stars, c'était ça, non? Cité des Stars, biso nyonso toyebi eza marque déposée na yo. Moto aleka boye, toyebi ke tovandelaka ngwende. Mama na so avandi na ngwende na ye, atie kiti ne mopanzi, atie okoto. Oyo eza problème, eza lokola badébut ya baémission bave na biso. Problème okende badébut ya baface B, donc oyebi ke so déjà problème okende, abengi, oyebi ke ah, oyo nake kufa eyindi. Parce que nde yo bamonaka yo bavandi boye, bato avandima, bazwi biloko, zwi biloko, zwi biloko, zwi biloko. Na nsima nango, soki mpe émission esili, ya mosu atiaka mwa émission wana, meli, akiti motema ndolo. Bobi ke ekwaka mabe makambo naki soki oloba na TV, ekobi te ya mosala na ngai tina sala nini. Du coup maintenant kaka boye, un de ces quatre matin, Noela Madinga viré. J'ai jamais été viré. Nde biso toyoka. Siko moto ayoki, ayebisa bino. Toyebi, nga neti nayokango mpa motu mo avanda, donc bango bavandi na table mo wana, biso boye yaya wana. Siko apesa lettre ya renvoi, so azalaka nango. Omoni, so bazwaka kutu courage ya kovirer nga, mais bozwa kuna lettre na YouTube, Facebook. Mais YouTube, Facebook, lettre bango basigne accusé de réception, napubliaka yango te, ya démission, lettre avec accusé de réception et cachet de la chaîne, signé par la secrétaire ya DGI moko, madame Yuyu Mobambola, vivante. Et puis quand on vire les gens, il faut qu'on voit les remplaçants. Avant de virer les gens, qu'est-ce qu'on fait? On s'apprête pour nous remplacer. Soki otali émission Cité des Stars, omwa bato bayaki prêt kutu ke moto alongo wana, non, bakosala ata 12 po avant nga azwa émission. Ndoki na oyo nalandako na émission moko, bayamoni émission wana, bakoleka ti moto akofandaka azali. Moto akofandaka wana kosala eloko ya malonga aza te. Nayese bango ti mpe nalongwe na émission, bobomango. Bachange kombo, basala eloko ya sika. Baa nde tetu, basalaka bras de fer te na moto oyo aa na biloko na motu. Kombo wana ezalaka yo. Kombo c'est-à-dire na kombo na émission kutu ya bango. Zwa sikoyo niveau, faut bayoka soni olo baswana na nga. Eza kaka na ye na ndako ya Matika Songo, verre ya Matika Songo, babenga yango verre na ye. So mati, effectivement babenga yango verre, mais so obengi verre oyo un verre kopo, esala yango bien. Namemi mwa badose. Bato bandimaka baémission, mais bayebaka koétudier bachallenge te. Digital Congo ozalaka na Kin, c'est pas la chaîne la plus aimée de Kinshasa, et tu sais pourquoi. Ce n'est pas la chaîne la plus aimée de l'étranger aussi, et tu sais pourquoi. Maintenant, pour faire un programme que les gens aiment regarder, que faut-il faire? C'est la question que moi je me suis posée en arrivant à Digital. Ntina nakokende na bahôpitaux, nakesala badon, bato baomona yango. Nakoka kutu moko alobi oyo loboko ya gauche te epesi, droite epesa te. Non, c'est de la communication, ça s'appelle. J'ai voulu marquer la proximité entre la chaîne et la population, que la population sache que cette chaîne, c'est pour nous, cette émission musicale là, c'est pour tout le monde. À l'époque, dans Cité des Stars, musicien ya mokie ya orchestre na aleka te, mais nga nakoma bango, nakoma olekisa tout le monde, napesa chance ntina bacomédien. Les comédiens n'étaient pas les bienvenus na baplateau, bagrande émission oyo afungolela bango porte na ngai te. Ezali mpena ofanda bobi. Bon, samedi ya lelo oka bango appelle Kofi. Ngabi je n'appelle pas Kofi, j'appelle Sila. Appelle Kofi. Ngabi je ne vais pas appeler Kofi, on va recevoir Equalizer, ça va faire flop. Je dis jamais, ça dépend des questions que je lui pose. Ça va faire flop par rapport à quoi? Oka na fani, ngabi bon, Jacki Ndala auta kolongwa. Ngabi ça, c'est votre problème. Jacki alongwe na mosala, mais alongwe journaliste te. Soki actualité moko eza ezosenga, naza na besoin mayele ya Jacki, nasala nini? Fait, Jacki Ndala, je vous invite. Omona mpena Jacki akoti na chaîne, bazodongola ye, mais c'est mon invité, bobengani. Oh, Paulin Mukendi n'est pas désirable ici. Moi, j'ai invité Paulin, il va faire. Oh, Paulin, tu es sûr, Noëlla? Oui. Ma force, c'est que même les invités qui n'étaient pas le bienvenu à Digital l'étaient grâce à Cité des Stars. J'ai ouvert les portes à tout le monde, mais j'ai juste placé mes conditions. Ne dérape pas. Tu peux dire des vérités, mais n'insulte pas. L'injure, c'est pas bien à la télé. C'est pour ça que chaque fois qu'ils ont tenté de bloquer l'émission, ça n'a jamais réussi parce qu'ils viennent au Noël à Fingaki. Tant que DVD bandeti suka, nalobaki concert bato bakoti te. Boso concert bato bakoti te, injure. Ok, il ne faut plus les dire alors. Pardon. Mosusu omona obengisi na émission, asali bêtise, obengani, abengi chef Sévérin. Surtout mingi bachef. Ntango obenga chef, oka chef Sévérin abengi: oh Madinga, qu'est-ce qui s'est passé avec l'autre? Oui, oh, il veut passer. Même chef, il veut passer, qui va le recevoir? C'est moi. Mais moi, je ne veux pas, il passera pas. C'est logique. Sponsor, depuis kala na baémission, yo oyebi baémission mingi, bato mingi basala baémission ya TV, bacaméra elandaka biso mpe libanda. Bango bavie, bato baomene ya misère. Oza na sponsor ekotisaka 40 000 par mois, minimum c'est 5 000 pour les brassicoles, mais. Ozolala na studio moko efina na yo na bilamba place moko, pourtant oza na sponsor ya monene, bamatika songo nyonso bazoba, oliaka mbongo wana. Mais la première personne azwa courage na émission monene, nalongola mpena bacha sponsor parce que namoni mbongo wana esepelisi nga te. Mais je les ai aidés. Aujourd'hui, ceux qui me remplacent n'ont pas besoin de vanter une bière gratuitement, ils doivent me remercier. Nayokela bango mawa, na rendre bango baservice ebele. Lelo cause ya cause ya départ na démission. Nga na digital, c'est d'abord nga na ya digital na bolingo ya digital te, faut tozala clair. Naluka mpe. Okoya na bolingo ya motu mo boye, moto alingi mwana bolingo nete mo vivre na ye. Mpona alakisi soki ekosalaka su mpe bongo te, yango nde makambo no esimbaka te, justement mpo oza na bapréjugé. Eloko ezoboma biso bacongolais eza bapréjugé. Tu ne connais pas Noëlla, mais tu passes ta journée à parler d'elle et en mal. Alekaki na bino oyeba Noela wana. Omona ngai te, olota ngai te, mongo bando signe nga na facilité. Yo oyebi nga, nga nafanda na BRT. BRT ti Royaume Ndule esalaka ya 6 mois. Cette émission a commencé tout de suite et décolla, ezwa sponsor. Pourquoi? Parce que nasalaka effort, osala décor ya bien, un beau plateau, casting na baartiste ya bien avant na bande émission. Yango bacomprendre te na bande émission sika fi mwa bimi sika na TV, Papa Wemba asaleli annonce, JB, Wera, Fali, Ferre, tout le monde. C'est parce que avant de commencer mon émission, 6 mois avant, quand j'ai quitté Raga FM, j'ai préparé. Nake dit: «Papa, j'ai besoin que tu me fasses un jingle.» «Pas de problème, Madinga, passe à la maison.» «Papa, je peux venir? J'ai pas le temps.» «Papa Hervé, Naya.» «Ah, Noëlla. Papa Hervé, c'est important. Dans la répétition, yaka.» Papa, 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 j'ai rassemblé mes jingles. Et quand j'ai lancé l'émission, bango mpe baza bato babengi bango émission mo boye, décor bien, bani na mwa bwa mwasi tomonaki yo. Ntango nayesi: «Papa, tu peux venir?» Aye. «Fali, tu peux venir?» Aye. Parce que azomona déjà considération, préparation na otia autour ya mosala na nga bi. Bon, mwana yango mpa na volonté osala mosala bien, to aide biso mpe toya parce que osala promotion na biso bien. Merci. Il y a deux questions. Problème nango eza que ntango naza na BRT na ye, mokolo ya liboso na ye, omoni eza babengi yo matika songo, to wana besoin na compagnie na biso, yaka tosolola. Ah, mati nakotaka boye, motu moko boyebi te na nkombo ya Nzambe, bayebi yango. Nalobaka, na repetaka, natikala kotala digital avant nakota yango te. Ntango nakoti yango nde soki mpona koyeba bacollègue, nabandi kotala yango pour na créer mbala moko mo esprit bien. Natikala kotala motu te na TV, natala yango te. Seule fille nayebaki, parce que tokutana ye d'abord na matanga, basinga azala na digital yango molande, c'est Sarah Fanny da Cruz. Et puis ti lelo togarda babonne relation, nasalaka mpe na digital. Fimo banda digital ya mokie. Ye wana Sarah Fanny. Moto ya liboso. Na ebandeli. Bazalaka ya baclip banini. Te, wana Nansi Mototo, ye mpe toza en bon terme ti lelo, epe azalaka na digital. Koyi akoleli wana lokwa yo na Raga. Zwa niveau sikoyo bien ya Raga, eza ofula bato, me kuna baobloke ebongo. Sikoyo ane mwana moko amesani ye bitumba te, c'est une fille douce, omoni aza douce. Nansi akokaka mambo mame mame, wela wela te. Nga quand même neti nawumeli na radio, place ya bato ya mame mame, c'est-à-dire so tindika chakal. Donc so oniati nganga mpe na niati oyo, nasengi pardon, me na niati oyo lisusu. Ozomona sikoyo ye biloko wana, elle n'a pas l'habitude. Autani ne TKM, une radio douce, asisi aye ne digital. Donc c'est une fille intelligente, calme. Donc yango ozomona ata neti émission lokwa Digital Clip lelo, il fallait eza émission référence. Si, si, surtout. Baeffort fille wana fournisa. Makasi. Abima te mpo na nini? Nga na banda ozape te. Merci. Sikoyo ti lelo abima te, pourquoi? Ekenda mosika te, pourquoi? Parce que dans toutes les maisons, il y a une cuisine interne, le comité de freinage na kati ya baentreprise de presse eza. Bazala bana comité na bango moko, donc lisanga na bango. Bapeti ya bachef. Nga siko force na nga ezalaki mpenza ke ata wana opeti ya chef, soko omanke nga, na manke yo, na ye nasali mosala na nga, parce ngai na mwasi ya chef te, na mwana mosala na ye te. Aa na makambo oyebisa nga te en dehors ya mosala. Ntango bokende komela bamasanga na babar, ngai nazalaka te. Mpo na nini ngai na yo osala mosala na ngai, yo empêche nga mpo yo omelaka na chef? Ils se sont mal comportés avec moi dès mon arrivée. J'ai accepté le travail parce que ils m'ont dit bazalaki na émission souffrance. Lelo oyo bayebisa nga sala micro baladeur tuna na Kine. Cité des Stars existe 3 ans avant que je n'arrive. 6 ans avant, c'était l'émission Ouragan avec Serge Kayembe Mwadi Onvita. Ntango Serge Kayembe akei, atikeli émission Valérie Mankenda. Mais neti comité wana. Babanda digital, banda na ebandeli, bazwaka succès te. Balekaka tous les jours na TV, bayebanaka te. Bango bakanisi so oleki tous les jours na TV nde basepeli na yo. Olekaka tous les jours na TV, okoma kosule biso mpo toomona trop, tolembi yo, totondi yo. Serge atiki Valérie, ils ont tout fait pour le mettre mal à l'aise. Akomo travailler sous frustration. Balobaka mpe bavira Valérie. Ils n'ont jamais viré Valérie. Valérie s'en est allée et a abandonné l'émission. Et quand Valérie a abandonné, comme ils sont têtus, balobi baosigné Valérie, bandi korecruter. So napesi liste, bajournaliste baleka kuna, eyebomo siko ngai avant na yo émission wana, journaliste asuka aleka kuna, yo oyebi fia nasala succès na Kini, belle femme. Okakola Shada Juma na nini, mwana wana moswahili. Shada Juma na Horizon 33 azala na succès digital. Moto ekunda Shada mpo nayoka ye moko na bango azobake aza koma osala nini na parlement, akóma na Sénat. Le succès qu'avait Shada, soki satellite moto esalaka bato mpani esalaki Shada davantage te, enuire ye kutu, parce qu'on peut tout dire. Shada a fait son temps dans ce pays, on peut tout dire. Cette fille, nga soki nazalaka relation ya bien te na bato, na baartiste. Moi, j'ai fait 6 ans d'émission, elle a fait comment? 6 mois. Dans Cité des Stars, avant que moi je n'arrive, a été reçu Koffi Olomide plusieurs fois, JB Mpiana plusieurs fois, Fally Ipupa multe fois, Ferre Gola très souvent. Bango nyonso baleka. Didier Lacoste 1 million 130 000 fois. Au point que boyambi ebele, bon, moi improvisé na ba live. Mais émission ezoyebana kaka te. Ils doivent me dire merci au lieu de dire des bêtises à mon compte. Ils n'ont pas de quoi me renvoyer parce qu'ils n'ont pas mieux que moi à cette place-là. Et tant qu'ils vont s'entêter à vouloir faire un bras de fer avec moi, je suis désolé. Baolalaka kaka mpona minute oyo baobunda na Bravo l'artiste, level ya mosika makasi. Tozokoma na Bravo l'artiste, mais avant tokóma na Bravo l'artiste, mpo yango toshite nango, ndenge orépondre nga sincèrement question oyo, opesa ngai idée, oéclaircir mpe bandeko baotala biso. Lelo artiste musicien akoma kopréférer kotravailler mpe peut-être na Noela Madinga. Noela Madinga aza attaché de presse peut-être ya Fally, ya Ferré, mais Noela Madinga alingi te kofungola je. Fally aza produit oyo ezosenga na moto nyonso aza na posa na temps nyonso ya kobenga ye, arecevoir ye, ayamba ye, aza na droit ya ko se présenter, à part soki agenda na ye eza na programme na makambo moto. Mais lelo ekoma biso na biso osere na nga Noela Madinga aka na papa chéri na ye vraiment na bi, ah, papa chéri, nasoli na papa chéri o te, solo na Madinga na ye mpe asere na nga ndene mbiki nga so nayambi papa chéri, yo ondimi na présence na nga, mais kuna bapeti wana baloba nini bani. Donc Jésus kufa par là. Éclaircir biso nanu, voilà, c'est ça yango na naloba, éclaircir biso. Journaliste akomisa artiste propriété privée na ye, pourquoi? Sikoyo tala, baartiste nyonso bakóma bapropriété privée ya bajournaliste, carrière na bango ekendeni, à part bacontact oyo bazwaka na ndenge na bango ya libanda. Awa na Kini, yebisanga journaliste nini oyo azala na artiste asaleli nini, so amonani bapesanga nkombo na ye. C'est des vauriens, baza lokola bapoids, bamabanga minene bakangisi bango na nsima bana bato. Aujourd'hui, les JB, les Wera doivent s'amuser, hein. Ils ont beaucoup trimé, batambola bamakolo. So ofandi osolanga bango, c'est des gars qui ont souffert. Donc soki asombeli Exaucé cadeau, botika ye. Soki asombeli mutu, amisali plaisir mo boye, vraiment botiki, il le mérite, ils viennent de trop loin. Même les Fally et les Ferré qui ont rendu les gens fous. Mais les gens oublient que Fally et Ferré ont plus de 18 ans de service musical. So tobandi batalala tan kibinda nkoi, tosisi kuna Ferré mpe tobandi ya ye, sans compter le nombre d'années na maison mère. Wana nayebi te, nazala te. Nga aloba oyo nazala, donc namona ye ntango ayaki Quartier Latin, nayebi nde ya Faustin Njata aya na ye, tout ça wana nayebi. Nayebi mambo baburo Ferré, nayebi apesanga liste ya baorchestre mpe ya ye oyo tosolola na ye, oyo mpe na vérifia. Donc voilà, ozomona, dans tout ça, bagarçon na baa na cursus molai avant bakóma baprésident, bazali bana misala baane ebele. Sikoyo lelo ozomona moto mwa bandi lelo, lelo alinga koma Fally, alinga koma Ferré, oza liboma. Yango nini boomela? Oui, toboyi te, bachansard lokola baFabregas baza na bango, asali ba 6 ans, 7 ans de musique, piu, abimi na ye, c'est une grâce. Bazalaka na bango pourvu kaka ayeba kobatela flamme yango, akende mosika. Mais ça n'arrive pas à tout le monde. Même Héritier, il a 17 ans dans la maison mère, c'est beaucoup. 17 ans, moi, c'est beaucoup balisa, c'est beaucoup. Déjà mpe entourage déjà ekomi oboma. Donc nga problème na ngai eza oexpliquer biso baentourage wana, rôle na bango. Na TV na lemba, omona basangani, esanga émission, ofinga oyo eswaka mpe nga te, mpo bato ofinga bana osali te, baza bizarre. Bato bafinga baebele, mais obundaka kaka yo mona bango. Elengi yango sikoyo nde ezalaka yango wana. Donc soki bazalaki bango, soki ngai nazalaki bango, mbe natika po chaque fois bomaka Noela, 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 apo mwa balali onde balimwe, ntango bazonga lisusu Noela, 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 Noela. Mais entre temps, je suis désolé, Noela azosala makambo na ye. Bafille oyo toyaki na bango nzela moko na TV, bacompare oyo nga nazwi na TV par mosala, pas par parce que mobali na nga apesi nga, non, par mbetu te, par mosala. Baouverture oyo nga nazwi grâce ya mosala, mpo naza kolanda baya na nsima, naoyoka oka Paulin baosala likambo na César Ngadi, Noela vient, babimisi yo fe, bamona différence entre kindumba na mosala. Soki batiki te, nazokela bango ma. Ok, merci. Différence eza makasi. Christian de Corne, je te salue là où tu es. Bandeko nyonso, Trésor Kama Kamalo, babi désert mabele ezomela mai na place yo nanga tozalaka, eyebanaka makasi mingi na Willy Bontela, garçon de luxe. Bravo l'artiste, c'est ça, non? Oui. Nde balobaka bakendaka bakati ya mai mpona komona, bakati ya ebale te mpona komona elenge ya mboka to mpona adage mo elobamaka bongo. Yo sikoyo okatisi mai mpo obombela biso, obimisela biso eloko oyo vraiment obombanaki motema mabe na yo, oboya koexploiter yango quelque part, baplace nyonso oleka. Mais lelo nde balobaka, masa na nga Julien Botalatala alobaka, tala lelo oyo. Bravo l'artiste. On a la première édition, c'était avec Papa Wemba, si je me trompe pas. Fabregas, nga na tala ya Papa Wemba, navandi, en tout cas navandi na palais, natali conception, natali plateau, natali caméra ndenge ezotambola. Na boule sikoyo bagenre mo boye, émission mo boye elekaka na ba TV5 comme ça, bagenre wana. Sikoyo natali budget ya TV na biso wana, eloko te. Budget wana oyo ozosalela makambo wana, ndenge ya TV ya 6 ans wana, ya 7 ans wana, okokanisa yango te. Wana wana asi okocontredire nga te, okokanisa yango te. Mais siko budget wana na conception na bainvité, instrument, makambo nyonso, naleli nabi bon, na comprendre mwasi aza mwasi qui est derrière elle, on te toyebi te. Ah, toyebi te quoi. Bravo l'artiste. Non, Moussana, oui, effectivement. Mon chéri, je te remercie pour le soutien. J'ai la chance d'avoir dans ma vie quelqu'un qui m'aime et qui croit en mon talent, qui me pousse à aller de l'avant. Mais, na préparaki yango ndenge olobi. Parce que avant nalongwa digital, tobandela yango wana. Na lancé le premier numéro wana. Et ça qu'on a proposé, voici le on a ça là. Le budget est trop lourd. Mais cette chaîne a une notoriété. Ils n'ont qu'à écrire à des entreprises pour prendre le projet en charge. L'argent ne devait pas sortir de la poche de Noëlla. En fait, qu'est-ce qui s'est passé? Il y a des gens qui ont pensé que Noëlla deviendra millionnaire très vite. Il faut casser. Il y a un que même pour la première émission, elle est passée sur digital, mais générique mobimbo, omona bakombo batalibanda. J'ai payé aussi une équipe technique en plus. C'était pour éviter qu'ils puissent nuire à mon projet, parce que je connais leur esprit. Maintenant, biloko nyonso ezalaka ya koloba na TV te. C'est-à-dire, de toute ma vie, jamais je n'ai travaillé dans un environnement aussi malsain que celui-là. C'est-à-dire, tu sais qu'ils ne t'aiment pas et qu'ils font tout pour te coller. Makasi na bise lisusu. Sikoyo, tu te dis, oui, normal. Maintenant, tu te dis, de temps en temps, on la fan, pas na tieli, pas na pour moi qui n'a un somme. Mais quand tu as des objectifs dans la vie, il faut savoir se faire petit. L'humiliation finit par payer. Ils m'ont humilié pendant des années. Les gens ont vu Cité des Stars, bamona Noëlla Mbanga, mais les gens n'ont pas vu le nombre de fois qu'on débranchait les micros de Noëlla pour lui nuire, tu vois. Et puis, je suis le genre de personne qui reçoit na siko, mais soit pelisi la caméra automatique. Merci Mbouiboué encore une fois na François Zita. On m'a appris à sourire même quand ça ne tient pas. Bato ba émission na yo mona même ba artiste bato bakamwa Noëlla sala bango bayaka kaka. Les artistes assistaient na bakata mosusu baza kosala nga. Au moins ben artiste atala bi, ah, ezala na beka ndenge mona ba orchestre misala oyo eh. Bawenge. Oyo eloko moko ekoti ezoganga. Oyo oloba nini? Ozomona en pleine émission, moto akota bino ela: "Arrête avec ton langage ordurier, c'est une injure." Donc tu viens m'insulter en direct, oyoka mpena bebiselo humeur. Oyoka pas chef abengi otoloba nini? Yoka sikoyo, quelqu'un a appelé le chef abino ela, alobi: "Lelo omona sepeli nango te." Chef atuni moto wana te nini osepeli nango te. Chef abengaka pa Noela: "Va à la régie, le chef t'appelle." Ntango oke bagazo, ntango na ozonga sikoyo, invité ngambo nabengi, il faut nani elongi ya boye. Ntango na baka, on continue l'émission na mutu sourire toujours, mais motema eyindi. Natali nga bi: "Bon, bomo débordé, il faut na corriger bino. Je prépare un truc pour vous montrer qu'on ne vit pas grâce à ce travail. Chacun a son agenda, chacun a ses amis." J'ai pris les contacts qu'il fallait avec les personnes qu'il fallait pour bien préparer mon émission. Et avant de partir, j'ai mis en sécurité, j'ai été clair, un budget pour 3 ans, c'est-à-dire pendant 3 ans, avec ou sans sponsor, il y a Bravo l'artiste. Pendant 3 ans. 3 ans, il y a l'argent pour ça. Vous bénéficiez combien? Je vais bénéficier de beaucoup et déjà j'ai bénéficié, parce que déjà, si je te dis les portes que Bravo l'artiste et ouvrir nga na trois émissions, c'est-à-dire il fallait unasala ngo depuis kala, nazali zoba. Et puis au moins Yo na mabanga to yo na soutien? Yo oyebi ozala na kini. Moi, je vis pas de mabanga, je vis pas de matolo, je les fais pas. Moi, c'est du genre matika songo. Tu ouvres un établissement, tu veux la pub, on signe, tu me donnes mon argent, je fais ton travail. Si tu ne vas pas me payer, je vais rien dire. Je fonctionne comme ça, c'est du donnant donnant. On n'est pas cousin, il faut pas déconner. Hey, tu me payes, je fais. Et puis je travaille dans d'autres entreprises où je suis responsable de l'image. Mon salaire, je l'épargne. Les contacts que j'ai là-bas, je les mets à profit pour ma passion. Par exemple, s'il faut tourner dans un bâtiment, na ndenge ya TV, peut-être bota: "Ah, mwana elo eloko pamba, topesela yango nini?" Mais na ndenge kuna, par rapport à gaillard et entreprise na batali: "Bon, si elle travaille avec eux, donc elle est crédible, on lui donne." Ozomona, j'ai su mettre à profit mon agenda et aujourd'hui, ça me sert dans mon travail de télé et ça me fait plaisir. Bravo l'artiste aozana leki ne moko, parce que comme je suis mikolo, je suis très absente de Kinshasa pour justement des projets oyo Bravo l'artiste eboteli nga en désordre, nga mona komaîtrise yango esu te. Alors naosala émission moko ya sika, kombo nango ezala Music Bar, dont nakolakisa photo, c'est-à-dire awa naoloba boye, plateau télé aosala yango eza déjà, bacaméra efilme yango esi eyaki Kinshasa, tout le décor est bien planté. Donc même le nom de l'émission est déjà écrit, donc il reste plus que à tourner, c'est-à-dire tout est mis en place. Il y a un studio qui n'attend que moi. Ça sera ezala genre nini? Kaka lokola Bravo l'artiste to genre dimanche to? Ça sera un mélange du talk show de Claudie Siard, un peu dans ce style-là, plus une émission déconnade. C'est on blague, la moi verbe to blaguer, mais to masolo sérieux, mais vraiment dans la plus grande décontraction, mais maximum détente. Mais je ne veux pas qu'elle soit longue. Sur les Amoulaï, quasi 50 minutes. Je veux que ce soit une émission très courte, mais forte en contenu. Et tout ce comme émission, budget nango pe ese ebimaki mpe ezozela kaka. Donc toso bandi olia mpe kutu mbongo nango sans que totourner. Donc c'est ça l'avantage de faire les choses sérieusement. Et puis merci Bravo l'artiste. En plus, bientôt on va commencer une nouvelle télé-réalité. Cette fois-là, c'est avec RTL, à part RTL Trace, une nouvelle télé-réalité avec RTL, Made in Congo. C'est une télé-réalité qui va valoriser ba produit du terroir. On va pousser les gens à consommer biloko na biso, kobuka complexe, c'est-à-dire sepela nonikaka mpe minu na nzeta minu eza mpe bien. Oza obligé oza na brosse te, onikaka makolo oleya brosse ya libende, libanga etelisaka bien. Bamama mosusu batela nango, okosalelaka mpe citron. Mais je ne peux pas dévoiler tout le concept à la télé. Cette télé-réalité, tournage nango toobanda dans 2 semaines, ekoleka na 8 prime, 8 prime, pendant lesquels vous allez découvrir des familles, constituer des familles, des gens qui viennent des bisika ebele. Mpe Matika Songo, Noela, famille na bango, moto famille ne basali biso, tokomi famille moko. Alors chacun a son point fort. Il faut tia bapoint fort na yo au service de ta famille pour gagner des points. Et il y a une cagnotte qui va être gagnée à la fin et tout et tout. Et puis j'invite les gens à suivre A+ très souvent ces temps-ci, parce que bientôt je vais faire mon apparition sur A+ dans un programme dont je n'oserais rien dévoiler pour l'instant. En tout cas, botalaka A+ déjà makasi et ça la bien. Merci Noëlla Madinga, merci à Repesa biso temps. On arrive à la fin, je ne sais pas s'il y a quelque chose à ajouter. Na makambo nyonso tosololi na bato nyonso botala biso. Bao basepeli na bao basepeli te. S'il y a quelque chose à ajouter pour de se séparer. La seule chose, c'est que je m'excuse auprès de tous les bateaux qui apprécient Bravo l'artiste, compte tenu du fait que j'ai pas été à Kin ces temps-ci. Donc, on va faire un best-of pour clôturer les trois premiers numéros. Donc, toutes les images oyo bomona été à émission Fabregas. Il y a Papa, né à Bampela, en exclusivité, en un numéro. Le temps que tout tourné en un seul numéro à proposer à la télé. Et puis en novembre, Seigneur Tabu Ley Rochereau Biso en novembre. Donc en novembre, ce sera le Bravo l'artiste. Tellement ils lourd en préparation. Moyen to tourner mibale okangama eza te. Merci à Charles Tabou, à Missy, tous les enfants du Seigneur Ley, à Youssoufa, à tous les grands artistes qui vont jouer le jeu. Parce que en novembre, Bravo l'artiste, le Seigneur Ley nde ezala. À titre posthume, on va tous chanter Ley et il n'y aura pas que les artistes comme chanteurs. Tu pas ministre Banza Mukala et Bouchele micro yemba bina. C'est-à-dire I love you Banza Mukala. Oh abo ya Constant Mari. Bolati na pâte d'œuf. I love you. Betana bokoza pe joueur. Bozo soki Chancel Mbemba soki na yaka yo ozala na Kin te. Oyebi nzembo ya Seigneur Ley te. Tozwi mpe ya mama Mbilia Bel ya solo, tokotisi, azobina. Yo soki oyeba obina te na mama Mbilia Bel. Yo soki nayebi biso, donc on va se marrer, ça sera une fête de folie et ça va se passer à ma campagne sur Ring, à la Villa Maria chez moi. Voilà. Et les invitations seront lancées à Et passer la résidence? Non, na ba studio na nga, na ba bureau. C'est tout. En tout cas, c'est tout, à part attendez le spécial Bravo l'artiste, en attendant, bravo Seigneur Ley. Ok. Mbote na bébé na biso komona. Mia Simone et ses sœurs. Mia Simone. Napesi bango nyonso mbote, je crois. Mia Simone, Yokebed et Angelique. Na bakombo Yokebed, on dirait ketchup, on dirait osatiri bakombo monde ya bastate banini quoi. Merci na bandeko nyonso. Bocomprendre ke nga nde makolo ngulu ya molai na tala boloba oyo invité alekaki nga na molai, bino baka. Molai omosani omotrike je. Omoni makambo yango nde toloba. Wana ototrike je mais. Merci, on arrive à la fin de cette émission. C'était Noëlla Madinga. Bandeko nyonso, esalinga vraiment plaisir nde nayebisaka bino ke nga naka moto ya CV. CV nga mpe natyaka mwa mbanga kote na ngai, nayebisaka bango baanimateur nyonso ya net, moto ayambaka Jakula abima. So oyambaka Jakula na ve nanga Jolino Modefa Defa yaka mpona nga mpe na otiki mosala oyo. Donc soki oyamba na bango te, atoka pema na mwa mokie, totala makambo nsima. Bye.